Bonsoir, na l'air et kokuta melabino, pe na tang et kokuta melabino, boyamba mbote et wuti et pa yamala TV, na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo tata, vraiment na kei kopesa ba bonne nyonso mbote, ba inoso ba partajaka, ba nouvel abonne, ba izo bazo yeme, tika ete nzambi na lola, abate labino, abakse labino vraiment ya ebele, bongo yambo ya kubanda, tu sambe la liboso pote nzambe tatande mokonzi Eternel des amis papa na pesi yo merci parce que yo nzambe qui suis-je papa na telema liboso ya bana na yo na za eloko pamba na yebi eloko te nzambe yo zwa contrôle na nyonso to beleli yo oza na mission na biso e bandeliti suka nzambe nyonso ya ekozala ya yote na moma oyo na kati nsika oyo na matoi na bana na yo nzambe e kende kozala musika na biso pe ni le sens de fait na kombo na Yesu Kristo masia makila na yo e couronné makila na yo ezala na biso yo règne a sérieux parce que yo nzambe zwa lokumu zwa kien poto bongi na masanga joli merci père de gloire amen amen mes bien-aimés sans nzambe eza compliqué ndiko na ngayo yebinga ite naza simple mama naza na grade mo côté naza na titre mo côté na ka simple mama malamu TV kasi na yeka ka côté le misayo bima na distraction l'air est grave parce que tango e komi na passé ceux qui to sambelité ceux qui to bondelité ceux to ngamika na distraction nde e kozala passé makasi vraiment na keiko ko pesa merci mingi na ba nyonso ba partajaka ba nyonso ba emaka ba komantaka tika ite nzambe tata amona bino ba nouvelle abonné nzambe tata amona bino boza soyez les bienvenus na chaîne oyo aimez commenter partager et ko sala bien yambo ya kobanda émission na biso toza ka liboso na bo meseno to pesa ka ba communiquer liboso na biloko to lekisaka awa et après de to bandaka émission na biso vendredi toza na live na biso lobby vendredi toza na live na biso na 20h45 invité moninga benga et ko sala bien ba rido o ezana sima mukongo na ngai ezali nde konanga bongisa ndako mama sala ndimbu dia ndimbu ndiko nanga ozo lata ezaya yo ozo bomba ezaya yo te okolata wapi okobonga wapi okobongisela ndako wapi ndako nini susu yo kosepela soki obongisa mona sina moyo te voilà barido e barido ya kitoko mama vraiment sa mochi na ndako ndako tie wow esaka bien to vivre na biso hein voilà sala ndimbu dia ndimbu nazo pesa biloko na Kinshasa biloko nyoso yo lingi na Kinshasa benga ngai na qui a makala tozo pesa salisa bandeko salisa ba parents et ko sala bien makasi pe tozo sala misala na Kinshasa na Kinshasa misala ya ndaku toilette o pesa mbongo balia ba mela ozo ka solution te nandila malamu TV solution yango na yelio lukanga yi contacte ngai vraiment okuzala de cité nazana mbinzo nazana nzombo nana bitoi nana mongusu nazana mayebo ya mayebo ya mikie nazana na ndakala vraiment de konanga liaka bio mbika ezali wangila ezali liaka bio ekosala bien makasi mi bien aimé balataka et lateli eza identité et lateli eza personnalité nde konanga okulata wapi salandimbu dia ndimbwe ozolata ezaya yo hein mais oyozo bomba ezaya yo te bako lela yango na pété na ko polité nyonso se panzani mi lela tango za na mokili mi latela tango za na mikui bongisa tango za na mokili po oyozo lia ozo chavre nde ezaya yo e kanzakue mama na na ba kanzaku model na model voilà kanzaku ofitiro ezali puta kanzaku li puta na kitambala na mutu balata akaka bangala kaka nana periku perike ya ba couleur na ba couleur nyo sezali ponga linga mingi noir me ba couleur ezali o eza pe awa na ba couleur ba tsaba teinture ezali ya pembe pe ezali etala ka yo e fantaisie etaka fantaisie fantaisie ezali nde konangai balataka salaka harmonie tanding de tanding ba kezali montre ezali bracelet ezali vraiment babenga akaka balata akaka wana na zolekisa na na poudre oyo ezali mopeto wa nzoto
poudre o ezali ezo bongisa ezo sokola poso ezo longola ba buta mike mike ezo longola ba graisse ezo longola ba tache ndeko na ngai pardon ndeko na ngai ezo sala bien c'est que le quoi neto sali o tie filtre mais o tie filtre te nde yango poudre na tie na na ona ba couleur nyonso po nyonso yo zali nango poudre na yo ezali savon na nga pe ezali savon oyo engalisai savo esukula elongi na ndenge moko ya kosakana nango te basala balata akaka sala ndimbu bia ndimbu oyo zo sala ndeza ya yo me oyo zo bomba eza ya yo te naza na l'huile ya berocarité l'huile oyo esaka bien na poso esaka vraiment poso ya sika naza na vix confort naza na ba vix oyo yo ba vix oyo ndeko nanga kozanga ngo na ndako te ba vix oyo eza très fort eza makasi ele ki kutu confort na makasi vraiment naza na lala pongi naza na artemisia ba ba soignaka nzoto ba sala ka entretien na nzoto tango zana no makasi malamu tv number 1 malamu tv international benga biso okozwa biso na tango nyonso oyo lingi wana na zolexa naza ba bracelet oyo ba bracelet oyo eza couleur nyonso ezali Lengi yoko latela ezali vraiment babenga akaka bangala akaka sozo kozwa photo ya capture oko kozwa te ya capture te obengi ngai ngana koyeba kotindela yo photo ya capture atuka babenga akaka bangala akaka elateli eza identité mama mwasi abongi na kubuka te mwasi abongi ifo ngala ozala propre esalaka vraiment kitoko mingi bayanga nyonso wow bayebi elateli eza vraiment identité elateli eza Yesu Kristo Masia singeli ozala propre partout na ndako na yo bana na yo na chambre tout mama ezali malamu mingi malamu tv number 1 malamu tv international benga biso toko yeba lolenge nini biloko zwa biloko na yo bayanga nyonso bayebi bayanga nyonso baza desute vraiment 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 benga biso okosepela mama yo kolata fantasy kitoko yo kolata kanza ku kitoko bakanza kwa kitoko ezali ba robe ezali balata kaka bangala kaka vraiment elateli eza identité eza personnalité bako yebela yo kana na olate petit fostin de nous oumela princesse de nous oumela sarah de nous oumela giselaine de nous oumela walongo de nous oumela musala kitoko mwana mère tika ete nzambe tata apambola yo abakisela yo ebele Odigation viaza Eric côté Kassate Oumela lekia moto voilà ndeko na ngai balata kakaka bangala kakaka elateli eza personnalité elateli ezali eloko malamu elateli ezali esengo tanding nde tanding ata ozosala tanding kobosa na motema te Bongisa kamotema ndeko sala malamu mingi. Merci beaucoup. Yambo ya koleka na biloko yo. Yambo ya koleka na mbianso ya wenza kingasani. Ya wenze ya matete. Malamu TV number 1. Na yaka pambati. Na yaka toujou na mbela. Na yaka toujou ko telemisa yo. Ndeko nanga bimana sanite. Ndeko nanga bimana uzoba. Ndeko nanga prene prise de conscience. L'air est grave. Esengeli otambola selo lolenge nzambe alingeli nde sika tokoyi bakozwa victoire eza ndeko mama abengi ngai awa na kati na Paris ndeko mama azalaki na banlieue parisienne ndeko mama azalaki na ndako oyo babengaka bandako ya passage nde bayi kopesa mama ndako na kati na Paris mama ntango akoti na Paris mama oyo aza marie na mobali na ye couple oyo eza couple oyo bayebi nzambe couple oyo eza couple oyo basambelaka vraiment couple oyo basepelisinga makasi nde boye tolingi na société nde boye tolingi na bonzambe p
place nous sur zo koma et sengeli oza la vigilante place nous sur zo koma et sengeli oza la vigilant place nous sur zo kota et sengeli au consulter Saint-Esprit à orienter yo kotambola sous ngulu ngulu te toyoka témoignage et comme il bandeko ndeko mama la couple na ye ndeko mama ye na Paris ndeko mama a koti na Paris na immeuble o ya vandaki akutanaki nande ko mwasi moko ya bikolo bakuta nande ko mwasi ya bikolo ndenge nini nanzela kelasi ya bana ndenge tongo tongo bakenetika kabana poko bakenezwa kabana tangu bazoya bakotaka immeuble moko ndende ko mwasi ya bikolo ayibaki ko pusa nande ko ya mama na biso oyo congolaise aza congolaise mama wa pesinga témoignage na oyo ndeko bikolo ayibaki ko pusa na et pas ndeko na biso mwasi congolaise ah ndeko nango kotia wa ah nga na sina wumeli mingi ni sika oyo ndeko mama pa lobi ah nga na otokota siko sika ngo eza bien lobi oui meuble eza bien quartier peza bien en tout cas toza calme voilà baba ndiko solo la ba mama bana bayebana kakaka ba mama bana ambiance ile kaka malamu bandiko tika bana bandiko tika bana bandiko tika bana mko msusu bikolo lobi ke ah ndeko nga na za na troisième niveau mama wazaki na deuxième niveau bikolo sana troisième niveau comme ça mama un jour pe okokipe koya ko visiter ngai mais mama ayebaki na identité na yete identité na physique ete abala ou quoi ayebite en tout cas ezalaki nango bosenga ya mama ote po azana yimuta koyeba ba via batute voilà mama so bake kokuta na nanzela école ndeko mwasi ya bikolo azoko insiste kaka ete ndeko mama aya nanda kunaye nde mko msusu na tongo tango batiki bana bandiko ya nzela moko nde mama alobi ke ah te na sala pe tour hein? Na le kapa ndeko mwasi azoko insiste mingi nde mama oyo bakendaki epai ya ndeko mwasi ya bikolo ndeko mwasi ya bikolo ayibaki kosala te bamelaki ensemble mama abondeli ndeko mama abandi ko raconter vinaye nazaki marié mobali na ngai na uti ko benga na ye parce que ah ndeko mama lobi oh uti ko benga na mobali na yo pona nini azabizaleli mabe afuta kanda kute alini makam mabe ya linika ka chambre mais mbongo ko bimisa te maboko makasi yango wana na benga niye mama o atunya lobi boboti na yeba na combien ya bito boti na yeba na misato mama ndeko mama omuni eloko ya kusambela omuni necessaire ya kozala na nzambe pe ya kozala enseigner c'est très important parce que tant mutu azo raconter masolo na ye tant mutu azo yebisa o makambo mutu aza spirituel mutu aza bien enseigner mutu aza na nzambe Saint-Esprit eko connecter yo mbala moko okoyeba deja état d'âme ya mutu vous connectez la vérité et la vérité vous affranchira ndeko mama mbala moko alobi na ye ke non c'est pas bon mama eba ekopesa conseil osambelaka te alobi te nasambelaka asambelaka na église hein ya bata bitambala asambelaka okobengana mobali mama mpona afutaka ndako te mpona comportement mabe bongo nzambe oyo osambelaka nzambe wana azala pe oza capable ya kobondela mama po eba kozongisa mobali nao na nzela ah non biso oza lokola bino te bino mibali na bino ba edaka bino basalaka tout ça et tout mais biso mibali na biso balika ka chambre kobimisa te mama oyo azoki deja prière alobi ke moi sio yo aza sispe ndenge nini ayebi ke mibali oyo biso nde ya biso bakabaka oyo bino bakabaka te eh yango yo bengana ki mobali na yo mama oyo deja azu deja point de contact ayebi deja ke mama oyo aza am na ye eza malade esengeli mama boye aluka delivrance esengeli mama boye abondela soki abondeli te ekozala pasi mingi mina mama na pesaki ye conseil mama oyo ayoka kite mama oyo asimi nzela amati pe na ye le meme jour bayebana ki bandako amoni ndako muninga ye pa mati si ye ke komona ndako na ye vraiment ezaki koleka bien bazotika na ba kokene tika bana et après moi so bikolo abandi lisusu ah ma sœur naza musala okoki kozulanga bana po mama oyo ye azana zemi na ye ah azo salate okokozulanga bana ndeko mama ya biso congolaise azulie bana zulanga bana azulie bana nde bayebani
basali connaissance. Mais bien aimé dans le Seigneur, car tu nous soyons kokota asika. Mwana na nzambe liboso esengeli o lokalize kwe noso wana we kukoti, esengeli o lokalize batunini bavandi wana, paske na kat na quartier, eza na ba jolie, eza na ba antenne, eza na ba kontrol, eza na ba chef di quartier, eza na ba lampereur, eza na ba tata ya quartier, ebe kolo na bino ebe kolo mususu, oyo ba benga kabango ba natantangu, akota kana ba naku nyonso, ya kuzo kopesa ka makambu, nde kurangato sala keba na mokili oyo, mokile komi kufa, ba couple ebele ebebi, batu ebele mabale panzani, batu ebele bana ba bebi, paske akoze to koye bate. Tango koti esika, lukana nzambe. Tuna nzambe a oriente yo. Kartyo na koti nzambe zandenge nini. Nako tambula nini nakati na kartye oyo. Meko kende ko lukangote, na ba kamaradi, na bato ba yewo ba vandi wana. Eske batu wana, oyebi bango, munde la sala pwe de repel. Yo ko tele moko ke na meri. Meri na bino, ya kartye wana, eko lakisa yo, asedike, eko lakisa yo, place boye, basa ila kaba demarche. Na batu tende konanga ezali kufa na makamu oyo. Voilà, ndeko mama, akoma kiko interese mingi na ndeko mwasi oyo ya Kongolese. Ndeko mwasi opi ya Kongolese, asepela ki penda makasi penda te na mama oyo paske yaza deja marie, yo so bengani mobali na yo, yo kuno zo go lula deja ozo bake mibali ya ba Kongolende ba kabaka, mibali ya ba Kongolende ba zwa kabasi bie, zadi mama oa bula ki deja. Ah, nga mobali nanga paza jen. Bana msou baza mikie, bataboye, bangomba beta batu virunga. Vous connaissez la vérité, et la vérité vous affranchira. Mama Timbi, mama Mona Kimusika, mama Abendani. Mena mama la ta kitoko mingi. Mama za mwasi kitoko, mama la taka ba fitiri, mama la taka ba kanzaku, mama la taka biloko vraiment ya kitoko. Ndeko mama oya yeli susu pa ndeko, mama. Ndeko mama na sepe na model na yo owana olati. Pesa nga model na yo wana na kende kotongisa. Mebele meda le Seigneur, vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Oye komi l'air ya vérité. Na moko na lelo ndeko na ngai, ndenge mokile fungami mesubwe. Soki yo tikali kana buzoba, bayeba leki yo mobali na bikolo, bayeba leki yo mobali soki na nani, mamosambela ka ndenge nini, babotole pe na mobali akei. Ozote la pe mobali ye wana kei. Baboto lyo na voisin, baboto lyo na bikolo, baboto lyo na ndeko na yo, ndeko na ngozo sambela te, esengeli o telema, o luka nzambe, e kozala malamu mingi. Voilà, ndeko mama lobike, na kopeso model te, me modelo batongela tinga ngo na Chateau Rouge. Soko lingi, na memi yo pa ter, na nga tongela tinga ter, na nga pazaka ndeko na bino. Tayo watongela kie paza bikolo. Azaka kandeko na bino. Doki nga na komema yo pa tayar na nga. Nga na pe otongisa elamba na yo. Mama na siliki. Te! Na lingi ya tongela nga te ponga na tayar na nga yi. Mama na lobi no. Nga yo yo kosenga nga. Nga yi na lobi na kopesa o model te. Oyo ya mato yiboza ya mato yi te. Na kopesa o model te. Menazo mema yo nde pa tayar. Te! Mama ne komi komplike. Oh non, na ningo pesa nga model, ponga na oke na mboka na biso, na kende tongisa ngo na mboka na biso. Vous connaissez la vérité, et la vérité vous affranchira. Mama wazaki na planini pona muninga. Mama wazaki na planini pona mobala muninga. Ndeko nanga ina mukuna na lelo. O pesa elamba pa ya nani. O lata nana nani. O liyambaka nani nandaku na yo. O chika kaba na wapi. Nani bosara raka na yeba kopini. Oyo yeba kite ya vitve. Eza la esika okola. Eza la na fami. Eza la partu. Eko mitango kutala retrovize. Tala. Vina yo kuma komplike. Ozaana libala. Oyeba kate puka baboya yo. Mobala yina yo. Ndako ekota problem. Akozi ya kamarado memaka. Akozi ya ndeko moko bwe. Akozi ya sika moko bwe. Batala ki mobali na yo. Yo ebaki kufungo la porte. Ndako ekota ona pasi. Mobali ya kenda. Otika la yo moko. Okumako lela. Sokyo ki temwanyanjo ndeko nanga. Zuta la retroviseur. Banda ko zonga. Banda ko lela. E sika nini yo fungo la ki porte. Kota na repentance. Eko sala mala momingi. Ndeko mama yebi ko sambela, ndeko mama yebi ke atay alobi ke mwana mwasi oyo, azo sakata la mwana mwasi azo akoluka ba problem, esika ba luka kate. Ya mwini nga penaza muta ko blage nanga, na upesu elamba te mama. Elamba nanga, ona lati,
Nako pesa yo te parce que je connais pas ton état d'âme. Ayebi se pe na clair. Alobi na yebi état d'âme na yo te. Nako pesa yo elamba na nga te. Parce que na katia bilamba, batebele bakufa, batebele basala makabebele. Okende kozwa elamba na nga o memango na mboka na yo. Etanke ki. Nga no te ebani wapi. Connaissance nini famille nanga te atakutu famille nanga nako pesa te bongo yoto kute no kaka lobby nazwa elamba nanga na peso mama na lobby no nazo pamela ona kombo na Yesu Kristo milimo naweza kati na yo Yesu kaka pasi na e pasi na yo e pa inanga ite mama oya tomboka mama oya koma ko soanisa mama oyo e komi guerre bakuta na nzela kelasi akomi kofinga mama oyo mwasha batazana zemi ya munene na zemi toko bunda ngaje mafu na zemi na yo puna nini parce que mama oyo yaki na mission kat na mwana mwasi oyo mayebaki kolonga te ayebaki kolonga te parce que mwasi oyo azana kat na Yesu mwasi oyo comprendre que mama oyo azana misala ya mabe azoluka porti po akota na bomoinanga bibine meda le seigneur c'est un signe ya ko yebaka na vie ata na camarade ata na famille ata na ba voisin tangu yo monike mutu buzaka bien mutu ayeko singa yo eloko ete yo lobike nga na kokina ko pesa yo te ete lobike moma ona na ngote ete yo lobike na bien busolaka bien likamoka ke komi boye mutu wana tombo ki makasi mutu na liko comprendre te e komi bitumba mais bien aimé rende grâce à Dieu songa sima yeba ke mutu na za misala mabe parce que mulimo na nzambe jamais etungisa maka parce que na mukuna lelo soki mutu lobina nga ke na pesa elamba na ye eloko na ye aboyi na ye nga na koloba oui mutu ayebi nzambe mutu a comprendre parce que ma te écoute na meto ya batu mais mutu azo ko insister c'est que ça na plein ya mabe alors ko zo ko kate le ko la bango bazaka fo ba komi kaka biloko na bango na makasi e komi ngambo mwana mwaso alobi mama oko zo anga te o to kuta ni nga na yo na immeuble awa to kuta ni nga na yo na quartier awa nga na problème na yo te ki pleje ki neige e ko simba te ni nyango e komi chantage ni nyango e la mani nongo pe malonga tout ça boy na boy mama alobi mama pado nga na eko luka elamba na yo te yonde mutu ya chiko lukanga vanda na ndaku na yo ngapi na vai na ndaku na nga tu le faisons tozaki kamaradi te tozokuta na nzela voilà mes bien-aimés mwana na nzambe akotambola boye et mama oya lobi na ye ma sœur il faut luka penza délivrance parce que oza malamu te batu nyoso ba meka bango te nga na za ya nzambe luka délivrance et kozala malamu mingi mes bien-aimés dans le seigneur yo vany na kat na libala mobal na yo kabela kayote mobal na futa kanda kute quel que soit ekolo ni nozali nango ndeko mama oyo azali bikolo mena biso pe ba congolais bangolaise ba congolais Brazzaville biloko pe ezali okokuta na mobali mobali akabaka te mobali avandela yo kaka na ndaku mobali azelaka mbonga bana soki kaka mbonga bana ebimi pesa apesa kate asombela ka okalote afuta ka ndaku te makambu nyoso mama kaka yo koma kosala mama komuna likambo blagite komuna likambo potote mama il faut chercher la délivrance il faut zonga na kati na yo landa na ligne na yo nani abalaka bazwaka e responsabilité na bien nani abalaka bazaka kozwaye na charge te eza lien eza malédiction moko ya kosaka na ngote ndenge nini yo vana na mobali na kati na ndaku mobala futa ka ndaku te mobala futa ka bakantine na bana te mobala futa biloka kolia te yo mama ko lambela ye na chambre felé makam nyoso felé lobi ko benga na mobali na yo e okomi ko ya ko tcha désordre na kati ya mabala ya bato lolenge nini oyo yo ko wela na liboso oya yo maladie eza na kati ya ndaku na yo nde yango yo ko lukila délivrance soki yo lukili délivrance nde boye ba ko kango na mapopo pesa témoin yo longite obengani mobali na yo meno liniko ya kosala désordre na kat na ndaku ya bato ça c'est de esprit la sorcellerie de haut niveau basi ya boye bazaba ndoki basi ya boye bazana veglement muso akozala ndoki te mais azana veglement envoûtement za kat na ye ayebaka kolonga te mais ebika okende kosemaka désordre na kati ya bandaku ya bato oya yo zoko kate olingwa ko bebisa na kati ya ndako abatu na lolenge nini tozo kuta na banzela tozo kuta na misala okoya kokota na kati na foyer ya batu te parce que le quoi yo échoué yo bengani ya yo pour ya ko botola ya muninga na makasi
No ba ndeko na ngai esengeli kozala mayele na makambo oyo mama oyo eza na kati na mobali na yo, oza na ndako na yo, yeba koboma mobali na yo, mobali ba livraka ye na mutu nyonso te. Mobali pe mwasi ba livraka ye na mutu nyonso te. Esengeli koyeba kosimba na parce que libala ezali vraiment eloko o Nzambe akangi na se, ekangami na se, ekangami na likolo. Libala ezali pamboli. Libala ezali ngolu o Nzambe apesi bino. Alors ngolu wana esengeli bo simba ngo makasi. Mama wayebaki kobomba libala na ye, mama wayebaki kosimba mobali na ye, mama wayebaki korakonte makambo nyonso na mobali na ye. Mobali na ye pa yebaki deja kozwa position. Et comme ma kikaka, bonjour, bonjour, voilà le lenge toko tambo anakati na mokilio yo, moi na Nzambe, ayebe limba la moko ke, mutu oyo, azamabe. Mais le lenge wana, le kola baza immeuble moko, okouti ko lâche prière te, il faut zala na prière. Parce que oko mouna biloko ya boy, yo monika kamarade, yo monika ka voisin, mais voisin te, aza connecté na famille na yo. Famille na yo tenge zoya ko luka yo. Et ya kapi ko konekte nani aza antenne nakacha immeuble na yo nakacha quartier na yo nakacha musala na yo partout esika yo kenda kana mile na yo bako luka antenne o bango bako kota pa kota point de contact mais bien aimé tzala la mayele na mukilio yo tango zo mona makambu likamso moni muninga wana za mabe non ko tala nanu mabe na yete mitala nanu yo nani azo landa bo mwinanga nani azo suivenga nana zo lukila nga ba problème nana linga kutsa nga na batu ya mabe yesu yokela nga mawa yesu pusa batu se mabe musika nde kozala malamu mingi nde ko mama ayebi kolonga nde ko mama azui silence nde ko mama azui kwe na bango na foyer na bango baza na ba connaissance na bango ayer ba yaka ba kutanaka connaissance ya bondoki ba boyi yango karema okukuzwa ka elamba na yote upisa na muto yo yebite ezala kate ozala mayele soko pese lamba na yo ah omoni ko zana nini bela makila na Yesu Kristo me muta ya kozwa elamba na yo ame mangu na mboka na bango oyebi ye pete oyebi ni akende sala kuna te mibali ebele ba kimi basi na banda ko likola makambo oyo likona babiloko na mwa uta na mboka na bango batu oyo bekolo baza batu te meme na kati na immeuble akoya ko singa yo maki akoya ko singa yo soko mafuta akoya ko singa ba loso basala ka babiloko na bango ba sadaka ko faire très attention na makambo oyo ko bondela ko zala malamu mingi ozana kamarade ya bikolo o asambela ka neglize wana ndikuna ngazala na mayele yebaka ko bondela pona ye soka zoya ko singa ka yo biloko mingi esengeli biloko na yo ochaka makila na Yesu Kristo chaka liloba nde ko zala malamu mingi nde ko mama alongi parce que azana Nzambe parce que a comprendre a yebika ka deja ndenga zo sola dana mutu a comprendre deja ke mutu oyo aza malamu te alingaki ameka mais ko kuta bazali blende voilà mwana Nzambe tokotambula lolengo oyo mwana Nzambe soyez prudent comme les serpents serpent a blaga kate tanga yuka likasa kpala kasaka atelemi bible pe zo lobela biso eh c'est pas zana makambo mabe mais bible atalisa epe zana makambo malamu parce que azali prudent nyoka ablagate osakani asuyo osakani parce que yebike batu balinga kaete mwana na Nzambe kotambula ndenge wana tangu yoza mwana Nzambe oyebike ozana elembo batu wana ya mabeba mona kaone elembo na yo partout esika ozali bako lokalize yo pe balingi ba cote of flesh balingi ba detrui famille na yo balingi ba detrui bana na yo balingi ba detrui misala na yo balingi ba detrui mama basambara na batobisha baza partout na mokilio yo ke bana batobisha na banatantsan basongi ba chef de quartier ba l'empereur ba ntikité ndaku mubim quartier mubimba aye ba yebi ba kota kana bandaka batuso kende ko lia masolo oya bino eke kuna oyo kuna eke kuna ba point de formation ya sedik bazali awa na mokilio yo nde konanga yebe siko zotambola quartier koti ezana ngo simple saint esprit obéli Saint-Esprit, Saint-Esprit a orienté yo. Obéli Saint-Esprit, Saint-Esprit a kosunga yo. Malamu TV, number one. Benga biso na masolo ya bien de konangai. Awe komi lèr ya vérité. Vraiment, bilo ono sonazo lexa awe zali.
talaka kanzakwe ndikunanga balata kakaka elateli eza identité ndikunanga salandimbu diandimbu ozo lata eza yo eh me oyozo bomba eza yote baribi eza na sima mokongo ezalie balata ka bangala kaka bongisa poso zala ngala mena moins cher ola tikitoko vendredi lobito na life na biso na 20h45 nazana lisolo ya kitoko kota benga muninga ekosala bien makasi vraiment bayanga nyoso baza de cité bayanga nyoso bayebani vraiment esala ka kitoko mingi ndiko mama asali fierté parce que azana bonzambe ndiko mama asali fierté parce que abangi nzambe na ye azana saint esprit kaka tango bazo sola ka dana muninga mama oya comprendre déjà que muninga o azama lamte muninga o amnesia ya kobeba komoyo bengana ka mobali naona ndaku parce que afuta ka ndaku te or esengeli o prendre prise de conscience. Mon bel temps a zo kabela yote. Mon bel temps a pe sakate. Maman a na boutoutou. Maman za a boutoutou. E senge lo luka délivrance. E senge lo kota mozindo katina yo. O ye banzambe. Pouna nini mon bel nanga kabela angate. Pouna nini mon bel nanga zo futa ndakute. Pouna nini mon bel nanga de la distraction. Pouna nini mon bel nanga na mobulu. Pouna nini mon bel nanga toujours a Emilia Kanga. Pouna nini mon bel nanga toujours a luki langa ba problème. Pouna nini mon bel nanga kende kotonga kanga. Pouna nini mon bel nanga bomba ka seka ndakute. Mama esengeli okota mozindo. Okota na profondeur. Kuno bandiko lela. Kuno bandiko tuna nzambe. Seigneur e pitié. Seigneur e pitié. Mobondo ya naninga na landi. Malédiction. Naningana la ndiza melanga pourquoi na libala nanga na kotiko za hérésité pourquoi na libala nanga babona ngelongi muindo pourquoi na libala nanga bayoka kanzo to solo pourquoi na mobali nanga atana lambi biloko mobala ndimakate c'est là yo kende kolunga mama mais yo soki mobala kabakate yo zui poa obengani est-ce que yebi nini za katina yo arme nini za katina yo vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Malamu TV, bo s'abonner massivement na chaîne na biso Malamu TV. Awa era takate ndeko nanga ma solo ezali awa ya kitoko. O ezo edifié, o ezo telema. Pesa na deux personnes, pesa même na trois personnes. Baza na besoin nango. Batebele ba ma chaîne ote. Bakoye ba chaîne oyo nanzela na yo ndeko nanga. Tozo sala biso so musala na Nzambe, ndezo sala Malamu mingi. Voilà ndeko nangai. Tambola na kat na likia, tambola na Saint-Esprit, zana na kat na kondima, tambola na Nzambe, luka eglise ya kosambela, kotika la ndenge wana te, bela Saint-Esprit, Saint-Esprit a orienté esika kende ko bondela. Nanda kuna yo, zala mama ya prière, zala papa ya prière, vraiment zala ka même une heure du temps, ozana kat ya kolela kaka mawa na Nzambe et kozala malamu mingi parce que l'air est grave. Ce qui t'a eu plus de conscience, c'est que ça lui passe. Na famille, na ba camarade, na ndela, na ba kolabana, na misala, na ba wende. Et si ka yako kimela, ezate. Mais toko kimela kakati, na Nzambe. Yangwana, ndeko mama zala ki ferme, ndeko mama boyiko pesa elamba na ye, et yako yaloku, yako na sonite, vérité. Yako kima koutu zalo bi vérité, na ko pesa te, et ndeko mama yba yiko pesa elamba te, ndeko mama yba ki porte yako kote la sous nanda kuna ete. Bak Kangi porti physiquement paix spirituellement c'est ça le lenge toko tambula na sena mokilio kozela la kate o lela o yawa malamu tivi ba botolinga mobali nanga ba botolo mobali ndenge nini mama yo sambela kate ozana nzambe te po ba ko botolo mobali ba botolo mobali ndenge nini ato yebi ko lamba te ato yebi ko sala nini te mama soko beli saint esprit ako sunga yo saint esprit ako lakisa yo nyonso wana po ezala bien ba benga kaka voilà li solo to yakinango awa soki ye soyete to monani na émission ekoleka et to monani na émission to kute na live lobby na 20h45. Que Dieu vous bénisse abondamment. Au revoir.